sens que ndeko na biso Vue de Loin azobela, mais pas oyo bino oyo bolingaka kozela kaka. Maintenant, effectivement, aza kobela, mais aza na besoin ya soin moko approprié. Donc il est encore temps, azali wana. C'est vrai que okomona ye na ville, okomona ye soki wapi, ou bien azotambola, mais azali malade. État na ye ezosenga basoin moko approprié en dehors ya pays, Afrique du Sud ou Europe. Yango wana il fallait toconfirme yango. Mais mpo bozala sûr ke oyo nalobi ezali ya solo, ye moko Vue de Loin akoki koyebisa bino yango. Ouais, bonjour, bonsoir, na bakonzi, peuple congolais, tout le monde oyo alingaka Charlie Nongi, Vue de Loin. Voilà, naza nanga bien. Oyo bazokaki nakufi, naza vivant, mais suis malade, donc ezosenga basoins appropriés. Makoki ekoki kozanga te na baniveau na biso, mais eza moke mpona kende kozwa soin na Europe, Afrique du Sud. Oyo nyonso ayebi ke Vue de Loin asepelisa ye na bandako, lisungi na bino ekosala biso malamu. Merci beaucoup. Ezosenga, ezodemande, ezosenga évacuation. Santé ezosenga vraiment nakende kozwa soin libanda. Wana nde kosoya na médecin, non? Nde tosola na médecin, soit Afrique du Sud, soit Europe, selon kaka makoki. Oyo nyonso motema mawa, oyo ayebi ke nasepelisa ye. Mais un numéro contact vraiment oyo tokozwa vraiment directement l'artiste comédien Vue de Loin, tout ekoki kopasser par wana pour éviter les escrocs. Ok, numéro eza 09 98 04 50 50, +243 998 04 50 50, bien 9 +243 81 58 77 067. Wana mpe numéro ya mwana ngai liboso, Sevi Nongi. Donc okobandela oyo ayo vraiment surtout oyo. 09 98 04 50 50. Merci. Ok, merci. Tu as le micro. Voilà. Bonjour. Ah ok. Topesi na bonjour à lisanga ya bino. Toza na président Tchakala, toza na président de chasse et puis, poudre de chasse et puis oxygène. Sango esi etamboli ke Vue de Loin aza déjà na Poto na mama Olive. Wana eza lisolo ya liboso oyo tokobanda nango. Liloba ya koloba na baoyo nyonso tu baza kokanisa ke Vue de Loin aza déjà déjà solution ezwami. Ezwami, mama Olive asamemie na Poto. Non, donc omoni, baréseaux sociaux eza na bikomela mwanza, balingi kokomakoma. Preuve yango wana ti image oyo tokutana na Vue de Loin, association ekendaki vers Vue de Loin na ndako na ye. Eza image tosali ba 5 jours. Ngai nazalaki présent na makambo oyo. Tokende kuna kotala ye mpo nabengaki na biso: tozoya kotala yo, toyeba état de santé ezali nini, oexplique biso qu'est-ce qui se passe. Yango tokendeki. Mais na monoko na ye Vue de Loin, parce que nyonso akoloba yango na télévision te, na monoko na ye alobi ke même bato oyo alansaka, oyo baza na bamoyen, ata motu moko asoutenir ye aza te. Yango nomoni azosenga soutien mpo atamboli, ake babeni, ake na bahôpitaux mosusu, azwi batraitement, mais ça ne va pas. Donc nyonso ntango azoexplique biso, ozomona mpenzaki na mai ya miso ezobima ke moto azosouffrir. Donc eza lokola omoni ebende soki ozwi kaka soki yango. Omoni, toye oyo bolobi ke mama Olive asungaka bato, mais nano asali geste te ya kosunga Vue de Loin. Soki mpe eza lokola Nzambe kaka inspiré bato bakoma bongo to baloba bongo, mama Olive mpe quand même, bon, ça va. Mama, yo ozalaka mama na biso, zwa ye kaka mpe en charge, sunga kaka ndenge osalaka, mpo tozomona ngo. Hein? Tala ndenge ata ndenge président Mundora akufaki, mais osalaki geste, okendaki pa mwasi na ye, osungaki ye, mwasi na ye na bana batikalaki. Osalaki geste. No, mama, sala kaka ndenge mama asalaka. Mais na bato ya motema malamu oyo baza na besoin, ndenge Vue de Loin alobi, basunga ndenge mpe botangi bapaster, bato ya bonne foi, bato ne ye moko alansaka ebele ebele bazali, bagrand Dakumbu, batedi Tenda, aza na bato ne ebele oyo bamoni lelo. Biso tozali awa, kala te oxygène akopesa numéro oyo baza na besoin kobenga, kosoutenir ye, basoutenir ye. Président Poudre de Chasse. Bonjour Viviane, bonjour. Vraiment, mpona biso bacomédie eza mpasi. Nayebi te so tosala nini na mboka oyo, eza mpasi. Ministère na biso ezalaka to ezalaka te ya culture ya, nayebi te so ezalaka. Donc eza mpasi, bamusicien. So basengi aide, bokosunga. Mais biso bacomédien, eza na minduki, eza pasi. Bolinga moto akufa bongo, boye na bamillion, boye kobonga bamillion. Vue de Loin ye wana, Charlie ye wana, aza vraiment très malade. So bapossibilité ezali, bosunga bima libanda. Aide ya malamu nde yango wana te. Opesa mbongo, zwa na baboyi na bamusicien boye. Aide ya malamu nde yango wana, lisungi ya bi yango wana. Nzambe akokanisela yo, akobénir yo. Vraiment eza pasi, eza pasi. Est ce que banda Vue de Loin abandi malade, ANTPC esi ezwaki likanisi ya ko Parce que ça date, hein? Po Omonaka ye. Ewumeli. Est ce que bosi bokomaki na ministère tutelle oyo ya bino ke toza na tel problème na tel artiste oyo, bokoki kosunga biso? Namoni président Masumu mpe. Président Masu, président ye moko le bien lokola komi, eza bien. Ye moko lokola ye aza mokonzi ya numéro 1, ye moko explique yango. Vraiment, donc eza pasi, tozosenga aide vraiment. Non, bokomaki to te? Wana moto administration ye. Oxygène. Administration. Moto administration, ok. Merci beaucoup. Pour d'abord, napesi bandeko nyonso bazolanda biso mbote. La première des choses, il y a un bon nombre de gens qui vont se demander, hein, ebongo bango babombaka te? Ah, voilà. Eh, bazosala babombaka te, tout ça, tout ça. Vue de Loin, c'est un grand, asali, atamboli bamisikili mingi, tout ça. Vous savez, nous savons le niveau social de l'artiste congolais. C'est-à-dire, il y a un moment, moto akoki, Vue de Loin, oui, il est capable de se prendre en charge. Parce que banda abandi malade na ye, ewumeli quand même. Hein, il a dit qu'il était empoisonné. Donc, c'est-à-dire, asali na makoki oyo ye azalaki nango. Il s'est bâti comme un homme, c'est un responsable. C'est pas moto moko boye délaissé, azangi, non. Avec moi, ba moyen na ye azalaki nango, il s'est bâti. Vous savez comment est-ce que maladie so ebandi, ndenge erongeaka mbongo. C'est ça. Donc, il a tant dépassé, dépensé plutôt, asali ba dépense ebele, et puis il est arrivé à bout. Na suka yango wana kokokanga bongo te, asengi lisungi. Vous avez posé la question si nous avons écrit ou quoi. Vous savez, même pour le cas il y a président Mundweri, avant même sa mort, azobunda malade, nous avons écrit, tokomaki, tokomi, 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 misusu ezalaka sans réaction. Bon, moi, le premier ministre, nous avait le Chibala, hein, le premier ministre nde à la dernière minute bandimaki kozwa charge ya Vue de Loin. Tosengaki ye mpe merci. Ya Mundweri. Ya Mundweri, tosengaki ye mpe merci. Mais pour le cas de Vue de Loin, on a d'abord essayé kobunda na oyo ya biso moko, hein, mais nous sommes arrivés na bout. Yango, entre autres, yango moi to lancé SOS, to lancé pas soki moto aza po nzala, tout ça. Nous voulons que, vous savez, soins à l'étranger ekutaka, tokosengage na loyenge te. Ça demande vraiment peut-être l'appui ya gouvernement, ya personne à bonne foi, ndenge prophétie ezotina deya mama Olive. C'est ça. Hein, elle n'est pas elle, il y a aussi la première dame en fonction. Maman Denise. Elle a aussi une fondation. Il y a madame Kamere. Il y a tant de personnes. Donc, je ne sais pas comment est-ce que les gens disent déjà Maman Olive. Peut-être comme le président Tsakala dit, c'est une prophétie. Donc, c'est un peu ça. Les gens doivent connaître que l'ANTPC est là. Basalaki yango ni descente wana, tosalaki, toyeba ere tomoni. C'est pour ça toinitier baaction oyo eza lelo suka te. Hein? Il y a des gens oyo basungaka biso. Même Vue de Loin, bato oyo mosusu abwakaka, base sentir les eteke, alobi asundoli bango, non. Ya mingi mpe basungi ye déjà, abandaki batraitement awawa, c'est-à-dire que basungi ye mais esimbi te. Parce que quand il dit que azwi poison ezwi quatre fois, tout ça, tu vois, le poison nde bayebisi eke ere ekoti, ekoti, esengi traitement moko approprié. On dit pas que nos médecins ici sont incapables, ozo comprendre, baza capable, mais ya bilo mosusu babiso bamatériel ekomi na suka, esengi libanda. C'est pour ça on appelle, il y a des gens de bonne volonté. On va commencer à part lelo, on demande à l'antenne lundi et puis jeudi, on va que ça sera toujours en direct. Sur olingo porter de l'aide, nous voulons la transparence. Tu peux venir ici, tu annonces. Il y a déjà, quand on a perdu papa Mundweri, vois, nyonso wana, le moment ezali yango yo tozobenga bato nyonso. Et puis les pasteurs, c'est pas seulement l'argent, même vos prières, bafanatiques, même bapasteur, mettez votre frère Vue de Loin na prière. J'espère que Dieu. Évacuation, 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 s'il vous plaît, maman. Les artistes comédiens mingi bazalaka négligé. Likambo na biso, bamona yango lokola eza. Nous sommes artistes, mais différence eza musicien. Même dans des moments ya musicien babimisi 600 ou 500 tête de 1000 $, mais bembe artiste ya comédien, mundweri lokola mundweri, on a moins de 10 000 $. Mais pourquoi? Tu vois, c'est un peu ça. Président Masumu ye moko aza awa, ye azali président ya ANTPC oyo ekambaka baartiste comédien. Tozwa président na Oxygène, pesa micro epa président Masumu. Papa Masumu, bonjour. Bonjour. Bon, d'abord nazo s'excuser mpo na banzela yango basaute soki de mouton, soki de nini oyo ekomi compliqué. Mpo toyebi yo oza moto à l'heure. Moye te, oui. Vie de loin na situation oyo azali nango, malade ya Vie de loin esi eumeli. Motuna uta ekotuna Oxygène tout à l'heure, ah, est ce que banda malade ya Vie de loin ebandi, bokomaki, bosengaki esungi na ministère tutelle oyo ya bino oyo esungaka baartiste pour que basunga Vie de loin? Et puis aussi par rapport à délai, esengaka combien de temps pour que ministère to mpe batali makambo wana baréagir? Bino peut-être bomoni baréagir nanu te? Non, mais c'est pourquoi tozosenga que gouvernement oyo ekoya sika batia bato oyo vraiment balingi mosala, mpo mosusu omona andimi kozala na ministère wana, mais azobouder. Ye aza kolinga ministère de mine mpo ayebi kuna, ou bien ministère soki ya transport, soki ya nini. Bino botindi ye kuna na culture, azomona yango neti lisuma mpo na ye. Alors pendant tout le temps qu'il va rester là-bas, lokola ye asepeli nango te, aza nde moto ya culture te, azomona ntina te, mandat mpe ekosila nango, bokokoma na bino pas de suite, pas de réaction. Et biso, comme toujours toyebisaka, tokomaka, tosalaka, nous faisons de telle sorte que bamonaka même ka association na biso eza na bato moko baresponsable, bayebi comment les choses marchent. Yango wana tosalaka nyonso mpo na ndeko na biso Vie de loin. Je crois que ndenge secrétaire général na biso, parce que olobi ke oza secrétaire général, j'espère, secrétaire général ya ANTPC, mpo kuna balobaka ANTPC kaka mibange bazalaka kuna mibange, mais je ne sais pas ye soki aza ye nde mokonzi na biso, moto azotala donc place, plaque tournante na biso. Voilà. Belcanto mpe. Belcanto. Baobakisela ye kiti. Ah, Belcanto mpe azali. Bakomona que nous avons des jeunes tozo encadré pour que demain bazwa responsabilité wana. Alors donc mpona ndeko na biso Vie de loin, tozalaki na ye e na ndenge kaka bandeko balobi, na bamoyen oyo akoki kozala nango to bacamarade oyo banani, amekaki kozwa basoin vraiment awa, mpo bamédecin ya solosolo na mboka na biso bazali. Mais maintenant ekomi na stade que ezosenga susu awa te, il faut kaka abima libanda. C'est pourquoi biso vendredi passé, lokola bato oyo, bato soki bafacebook, soki nini, balinga kaka "Oh, akufi, oh, akufi, oh, akufi", balinga kutu koloba te ke non, sikoyo ça va un peu, c'est rare. Akufi na ye te, mais akufi. Alors biso maintenant, pour mettre fin à cela, tolobaki que délégation ANTPC tokende kotala ye. Toke kotala ye, effectivement tomoni ke adiminué tout ça, mais azotambola, azoloba na ye, azotia kutu bablague comme toujours, tout, tout, tout. Mais ye moko ayebisi biso ke "Chers amis, ngai nazobela awa, nazwi basoin nyonso oyo ekoki, mais moyen te. Donc soki moyen kokende libanda ezali." Biso ntango toyoki phrase wana, efrappe biso, tobe ah, toza sur na niveau ekosenga bato ya awa te soki batinda ye na hôpital. Maintenant il faut libanda. C'est pour le niveau association, vendredi passé tokutanaki na quelques membres ya presse mpona koannonce que tozobanda campagne mpona kosenga na bato ya mitema malamu, bato oyo basalisaka mpe bato même, parce que kokaba elingi koloba te koza nango ebele, mais ezalaka nde kolinga, bonne foi, basala quelque chose pour que tokokisa montant moko boye et permettre ye à voyager. Parce que nazo rappeler, mpo mingi bayebaka te, mpo ANTPC lokola totiaka makelele mingi te, parfois bato mosusu omona qui ne sont pas membres, oyo balingaka na bango kosangana na baninga te, bakobebisa réputation. Mais je rappelle que Dudu Ngafura, mpe ya son âme, ntango azalaki malade na Ngaliema, tosalaki mpe émission moko awa na chaîne moko concurrente, tozwaki le même jour 3000 $. 3000 $ wana, mbala moko namemaki délégation ti na clinique, topesaki yango na ndeko na biso. Et normalement il fallait voyager, mais. Cas na ye, c'est compliqué et tout ça, donc moyen ezalaki su te. Et c'est le même geste que nous posons encore aujourd'hui. Ce n'est pas un fait du hasard. Association na biso eza association moko organisée. C'est pourquoi tobandi, bozomona ye aza vice-président na biso pour de chasse kuna, azali commissaire au compte. Ntango boyokaka o mbongo, bayibi mbongo, bato bacréa, no, ntango boyokaka o non, soki mbongo bayibi kuna, bato bayebi na bango association na biso ndenge toza organisé te. Ye aza commissaire au compte, ye moto alandelaka tout ça. Attention, badépense na bino bosali, justification eza malamu te, tout ça kuna. Belcanto parmi bajeune oyo tozo encadré, secrétaire général adjoint. Donc tozosenga vraiment que bandeko basalisa ndeko na biso parce que tolobaki ke tokosengaki elobi, nalobi edi émission moko spéciale ezali, tokolakisa baimage ya baartiste ebele ebele. Yo mpe eza na kati, talaka soki ekosepelisa yo te, tokochange image mosusu, mpo tolingi baartiste nyonso. Tosala yango par série, par série. Yo nde boza na première série. Alors sikoyo lokola azolanda biso na ndako, acomprendre le contraire. Voilà, président Masumu. Oh, et ça tombe bien parce que on confirmé ah, au solo il a vu de loin hier. Mais tomoni oyo tolobela awa, bandeko ya réseaux sociaux baconfirme, balobi enfin Vue de Loin na mama Olive na Poto. Ta yo moko, biso awa toloba tosala SOS, bandeko mosusu deya batangaki bongo. Non, il y a des gens mal intentionnés. Je ne sais pas, bon, toza na avocat na biso komona ye maître Elombe Sukari. Tokotala un peu bato nyonso, tokobanda koidentifie, tokobanda kofundaka bango na justice. C'est pas bon de se moquer de quelqu'un. Ye azali awa, nazoloba na bino ke lobi na 22 heures tosolaki na ye. Voilà. Voilà, mais yo ovandi no na ndako, tu inventes une petite histoire que oh, maman Olive. C'est vrai que mama Olive asalisaka baartiste, mpo baartiste comédien mingi bakanga minoko, mingi balinga koloba te. Baaide bazwa na epai ya mama Olive, toza na baartiste comédien ebele bazwa baaide ndenge na ndenge, mais je voudrais quand même qu'un jour babanda mpe kolobaka yango. Mais neti na circonstance ya boye, eza neti litio moko boye bazosala litio, bakotiola te. C'est comme on peut, tokolinga mpe te batiola la première dame actuelle. Maman Denise. Maman Denise, non, il faut topesa bango respect. Mama la première dame honoraire asalaki oyo akokaki kosala mpe azocontinue, particulièrement na baartiste comédien, sans compter mpo asala yango mpona bato nyonso, mais baartiste comédien toyebi oyo ye asala. Donc on va vérifier un peu soki aza artiste comédien, moto akomi ndenge wana, tokotala mpe bakombo ndenge ezali. Nous allons le dénoncer parce que c'est pas ça. Ndeko na biso aza kuna, parce que maintenant soki bato bayoki que Vue de Loin azalaki na Poto, donc mosala nyonso tozosala. Donc vous voyez que vous êtes contre quelqu'un, ozolinga akufa na ye kaka. Alors ça, c'est dangereux. Donc tolukaki ndoki, il faut kende nano église, batala yo, bamona yo ndoki. Mais neti wana mbala moko omona nino kaka ndoki kaka te. Qu'est-ce que tu veux? Donc moto atie yango, soki azolanda biso, ayebaki aza ndoki. Nous allons tout faire pour tout découvrir ye et nous allons le dénoncer. Maintenant nous avons besoin ya baprière na lisungi mpo ndeko na biso akende na l'étranger. Voilà, SOS Vue de Loin. Président Masumu, alors opesa numéro ya téléphone, baoyo bazali kolanda biso. Outi kokuta na libaku na antenne a siko spécial biso na bino mpona artiste comédien Vue de Loin. Asepelisa yo, asepelisaka yo, aza kocontinue kosepelisa biso. Vue de Loin na situation difficile, tosunga motu na ntango azali en vie, tobikisa bomoi na ye, olie tozela likama eya et puis toya kolakisaki biso toza na bambongo. Na numéro nini président Masumu bakoki kobenga mpo basunga ndeko Vue de Loin abima libanda ya mboka mpo azwa basoin approprié? Bon, dans l'immédiat, tozopesa banuméro oyo: 09 98 234 653, 09 98 234 633, 600 653, oh. 09 98 234 653, deuxième numéro. Bon, c'est mieux mpona to coordonner malamu. Moi, j'aimerais bien que oyo topesaki ya Vue de Loin eza mpona, mais mpona SOS et ça tombe, eza numéro par exemple ya président ya association, hein. Les gens peuvent kojoindre ye direct ensemble kozama. Si le secrétaire général peut ajouter son numéro en cas ekangami, au moins un peu ça, mais on voulait que eza numéro moko mpo eza coordonné. Je veux passer les +243 89 72 48 178, donc. Plus 243 89 72 48 178. C'est un peu ça. Voilà, donc Bandeko mpe babipe te. Ah, namoni bazobipe bipe, donc cela veut dire que azomeka soki likambo ezoleka. Ok. Papa, La sorcellerie, c'est quand tu dis Vue de Loin na poto, Poto, kono mais kaza na Vue de Loin, awa aza mpe na besoin ya lisungi. C'est ça. Donc yango tobengi, tobi mama Olive oyo eloba nango, ata président Tsaka nde aotaki koloba. Peut-être Soki eza prophétie. prophétie, lokola Soki basi batiaki charge. nkombo na yo liboso, mama omesana kosunga baartiste comédien, sunga Vue de Loin. Mama Denise mpe qui a une fondation, l'actuelle première dame, bosunga ndeko Vue de Loin na ntango azali nanu na bomoi. Tobelaki mpe bapasteur awa, pasteur Kabundu Walesa, ozalaka pembeni Ya ba-artiste. ya baartiste, sunga Pasteur, baevêque Mutombo, baza Konde. ebele. Oui. Apôtre Konde. Prophète Konde. Liloba. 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 Mpe baartiste. Neema Sikatenda, tout ça. Bon, voici l'homme totanga. Vraiment, bango nyonso. Et puis tokei mpe mitina bavuvamu. Ah. Papa Nkusu, papa Nkusu, kota na kati ya jeu. Lelo tobaki na bacardinal, tokotiaki mona bacardinal Mosengo, bino nyonso tout. En tout cas, bosunga artiste comédien Vue de Loin. Ah, bakombo eza kobakisama kaka, bapasteur Soni à travers. Donc il n'est pas Papa tard, Mbiye. en dehors d'aujourd'hui, le lundi également bakoleka awa. Donc bobongisaka libenga. So omoni ke lelo mwa mobulu, week-end yango bunda bunda ata ndambo En direct, ekozala tout fait en direct, nombre. en direct awa. Tout fait nombre. Voilà, j'espère que message elekani, ba numéro ya téléphone pe, j'espère que bokangi, mais quand même pona audition lisusu ya malamu, j'aimerais que bo bandela lisusu ba numéro ya téléphone. Oui. Il y a un petit souci. Hein. OK. Tu vois, là, je lance ça particulièrement aussi à la première dame actuelle. OK. Parce que eza na bato mosusu bazalaka nzinganzinga na bango, badécourage bango na baaction. OK. Omona ye mpe alinga poser action, bayebisi: non, non, omoni kuna baoloba deya mama Olive, yo tika. Soki okei kosala, bamona lokola olandi ye. C'est ça. Oyo baartiste comédien bazalaka beaucoup plus attaché na ye, yo soki osali boye, osopa o. Non, eza erreur bazo induire ye. C'est ça. Hein. Ya kosala yango etant que mama, donc c'est la C'est ça. première dame actuelle, aza mama ya yambo. Mwana soki azobela, mama foza na attention mingi ya mwana oyo ya Congo ya awa ke mwana libanda. Donc c'est un peu Là ça. aussi, c'est le moment ya koyebisa: soki oyebi ke ozali secrétaire particulier, oza membre ya entourage ya mokonzi, ne filtre je veux dire kotia banini, kotia bakale te, parce que mpona par exemple maladie ya ndeko na biso Mundweri, nous avons écrit à tout le monde, tokomi même la première dame actuelle, mais biso tokokondane ye te. Soki tomoni ke aréagisaki te ndenge tozomonela na écran, elongi vraiment ya boboto, ya mawa, et qui a réagir te, ne fût-ce que par une lettre d'encouragement, c'est que l'entourage là, il faut bayeba baentourage ebebisi biso makambo Faut ebele. déboulonner baentourage. Ah, au moins mama Olive ye, au moins on peut facilement.